Chemise Louis Vuitton, veste Issey Miyake, lunettes Tom Ford. Je suis fort. Les acteurs. Eh, ngai eh, nanaseka boye te ezakari ye 500 dola no mawa obomba te wana mbongo to apiakere tani bafamile nanga baleyo yango ezalaki tani baleyo mbongo composition epola obatemi otindileki nokeni baleo mbongo nde balia commissionnaire oyo apesaki oko mpona ya bandani mbongo alima balia soki na parke peti nokeni mpe na bino masolo te tolie bino mbongo tokolia bino lisusu basala bino baje toki tobengana na bango balobinaka blanche ndeni zakari abengi biso atikeni mpe na cope eh, tolie apesi 500 dola tolia bosala bosala kinwani apolane na parke pampa kinwani abiateka mapango tu na une semaine nafuni mosaka 2 ans na ti 20 000 dollars nakoki te. Voici l'homme en question, l'homme à tembe. Blanchard Moussaka, seul contre tous. Isaac Lobeti Mabi. Ça se passe à Weston à triple semelle. Tous les deux. Pourrait que ndenge na boso na yati bolimba tinde ya Yoshi ya mamoto kama na mpanzi. Chemise Louis Vuitton, veste Issey Miyake, lunettes Tom Ford. Je suis fort. Les acteurs ne balé mbongo. Composition epola obatemi otindileki nokeni. Baleo mbongo nde balia commissionnaire oyo apesaki oko mpona ya bandani mbongo. Alima balia soki na parke. Yo baleo na ja moke, famille ebengi na ngai bato kende tukana na bango babengi nga. Mosaka mission accomplie tolee mbongo elenge bolia lisusu. Bolia lisusu. Ye moko ken lupango bazwa bakomisa kolo lupango moto ya liboma noko na bango wana oyo basombela bana lupango na matete. Bobengaki nga te te mama famille bato nakota te bobenga nga te bobenga zake moto akota mama famille bato mama lisi na londres na mikili abengami amela mwana nga lupango awa na belgique awa akenda kina wanga na ye nayebi te mama lupango famille bato mama famille bobenga nga te mama lisi bobenga kaka bango bazakari na bakeni mpe bakota mama bato famille bato nga te nalinga mama famille bato te babengi ngai baka mosaka ozotika boye ndenge eza diffamation imputation dommageable na baprocureur na ngai na baavocat na ngai bina oyo ngai baki eza guerre maloba tomeka na koloba bakanisaki viango aye boloba mpo bakambanga danger miso nazobunda na yo bamasa nazobunda no guerre okomobenga ba tierce personne bokomi ken bokomi paco rfi ozwi na bato mosusu omoi te wana makasi te nga juske na nga kanga moko te nga beto kanga mofo ba bakumi na soki bitumbaka na contrat te okobetanga mbata na bambi yo molangi yo mpe na beto molangi machete nyonso mbala moko yango ozokoka te ken ya yo landa aka liboma te so opesi 1000 francs alobaka n'importe quoi ya famille oyo bato balingi bapeselo 1000 francs batindela ngai image nakaba na net nasala nde jael asalaka eza genre na ngai te. Ne remets pas le mal au mal, je remets jamais le mal au mal. Nga je fais que relater ba réalité bino bokomokosa omoni commentaire mokili befingi bino na yo na tata na yo zacle bafingi bino nga na mati susu oti kopesa nga succès matabisiko siko zacle balembo likolo ya ken piano ve tose compose boye mpona guerre okoki na bino te okenda mama famille te tobeta masolo ya musique tobanda koloba nga nakenda mama famille na bino te ozo comprendre tobeta masolo ya musique ezalaki na kitambo azalaka na adresse te ken mpiana na kitambo adresse eza te nga bandundu 82 bongo kidimi nga alakisi babuka mapango olakisa mpe ya bino te lora chou chroniqueuse ya ken. Eh, ngai eh, nanaseka boye te ezakari ye 500 dola no mawa obomba te wana na mbongo to apiakere tani bafamile nanga baleyo yango deke to tosekona batala mwasi ah mama leki nga mama leki aka te mama na nga mama abotamaka ye na ye na mama leki na mama nga mwana suka wana oyo abengaki ma batala mwasi toseki awa bale 500 dollars ya pamba nde tolia kinwani 20 000 dollars moto apesi koni ah na kinwani ti comme seigneur tolia 20 000 dollars na bandal tosalaka bongo lopango famille etekama na mbinza wana lopango papa na nga. Petit no Ken Mpiana nayebi nde masolo te, tolie bino mbongo, tokolia bino lisusu, basala bino baje, tokoki tobengana na bango. Alobinaka Blanche nde nini, Zakari abengi biso, ati Ken Mpiana na cop eh, tolie apesi 500 dollars, tolinga bosala nde bosala kinwani apola nde na parke pampa kinwani abi ateka mapango tu na une semaine, nafuni mosaka 2 ans nati 20 000 dollars, nakoki ye te. Toyokana bona famille so bameki mpo na biso ya piège, tokolia bino mbongo. Nzesu mbongo te Zakari eh? Mbongo na pasi ya mawa, oza na mbongo to ya piakere ekipe nano. Mama Lisi alukaka yo ndenge otekisa mwana lupango na Belgique, oya Kinshasa oboye oboya yo kima. Famille obota na Chikapa na Matongi balukaka yo, obota mwana owangana mikipe nano kosasu mama lupango banuka te, toliaka bato mbongo. Exactly première fois sambo na Kinshasa, moto biso oza movila mosaka na bafinga moto mosaka aussi aussi le noir na parti ya mbwasi vome Sankara afingaki mosaka, mosaka arevese nga mpena na kinwa te, mosaka arevese nga na zoba nga Zakarie tonoli yo mona bato ya mwasi mipesa so mosusu Ken Mpiana niki zenga bino makambo yango te. Ken Mpiana, famille ya bamarcel na baangele oyo bokomisa koko na papa nango liboma mpo botola yango lupango ya kitambo, babengaki ngai, babengi liboma, bazongisa mpe pa ya nao zaka epaka na moko bon. Tante boliesu mbongo nga nga mama leki te, mama leki bokosi, mama leki te, boliesu mbongo nde tokani toliaki nwani 20 000 dollars na paki oyo nde tosalaka bosala mosusu. Zakari osambwe mpo osamba na vie mosaka okambanga danger na monoko ya danger mone na dimine yo anesibi te, toleo mbongo ya pamba oyo tobenganga sikoyo bandeko na oblekisi na TV bakrakanga bafanatike na ngai.